bangaliwa ezandeko ya motonio na mokano na ye esika ipembo ya malamu bien réservé pour na libota liloba yangwana zikampeko landa liloba viendra encore 11 pluies et kukuisa na bandak 11 pluies ya mabe oyo koya kozindisa encore milimu na bato tempête moko impossible mais Yahweh au komisa oyo nyonso ya makasi devant bana liloba pete ndenge otelemi awo oyo bakolanda yo bandosuka kaka na se wana oyo ata baza na bapapu nyonso ata bamatisi mili mapapu baokoma place okomi te parce que ndenge naponaki David yo ozali second David abengi o oza David te non ngai eza kombo na nga Dominique Konde Polo wana lui oza David zala le bon berger liloba c'est le bon berger aye kobatela bampate aya mais le péché qui mène à la mort et que l'amour et le réseau pema ekufi kanda na tatande yangwana peko ote souffle de vie kanda ya yawo na mokinde yangwana liloba yeko annoncer le véritable originalité péché dans Ève boba obeta tembe na bango boyokola bomao bakosamba ezalaka pasteur, ezalaka prophète, ezalaka apôtre. Bon, au bout de terminer originalité à péché dans Ève, ils seront jugés sévèrement. Vous voyez, 7e trompette. Donc, tous les pouvoirs de Satan dominés. David a été 8e. Voilà ce que Dieu a fait. Est-ce que Namukelo Bazana, 8e force de Dieu, c'est impossible. Au tombe le corps en puissance. Bon tombe la encore na grâce aya ndenge kola pona kinzamba tindaki profeta pona David na libota Isai ndenge pe ya wapondi bino oyo bakondima na bolingo nyonso kino suka miso na bango emona miso na tata pe bozana privilège ya kokoma na royaume de cieux milimo na bino kotika na kovanda na séjour de mort te bokoleka bekoleka koleka ozoleka mopepene ozobikisa bo bana kondima mpo na yo amen libota merci libota Petro Congo on ne savait pas que tokako yangana awa lelo parce que surtout tina tournée pastorale tokomaka directement na siège. Mais c'est vrai que Misala et Salimaka, Nakata Bino, na Petro Congo, c'est plus que siège. Kolo Pambola Libota, Petro Congo Mobimba. Amel Bota. Parce que Lokito ici comme à la Petro Congo, na Chango Mobimba, c'est du jamais vu. Ça a plaisir pour na kozana bino longo. Malgré journango, na batémoin je dirais bokane la kinga et puis sina pasi pona koyoka tibato bazala mikila poto en plein Mikaratono, en plein, parce que piqué ba crise ba kene direct hein. Na modèle la libota ba pasi ba peine ya ko piqué ba crise ko kota na comment c'est compliqué. Et c'est ngona bo ba tosaka. Pe boyo balingaka. Pe oyo bakolanda iloba kinosuka. Parce que ce n'est pas donné à tout le monde à Rolanda et le Bakino Souka. Mingi Bazouane Bandeli Batika. C'est parce que Boba Tukaka, Boba Tik Zonga Kashima, Boba Tcholaka. C'est vrai que peine est impossible. Est-ce qu'il y a des bandela qui nostalgie ma casse, nostalgie ma casse, na salon? Que famille est à la décimer en une seule fois parce que bah piqué crise 2 personnes Mbappé Bakei ça fait mal
Dans la liboto bayamba ki loba salongo, ça fait tellement mal. Au moins que zonga si me zara bien te. Toute la semaine moko ka bate ba piqué. Les enfants ya bato bayamba ki loba marge ba kenda pe à leurs âmes. Kaka place wana banda ki loba pe ke monde entier ti na ba États-Unis. Ba mona ka konde te ba mona ka kolo ye moko. Pour moi, le prophète Abimaka a zongi saka nazakutu ngakoto yo nazana na 14e. Mais va bimatina batunyo sotala bakaro ya mnene utiawa. Je souhaite que batwana bana na bazunga pe batala pe ba continuer ba mona pe maye bandeko ba moni. C'est vrai que deux de but église tout ça qui na batwi bali ba kendek. Moko zaki apôtre. Tango kota ki hôpital. Wana église lo bazana nukaka na solote ke komandeke komi. So que bat boko se retrouver na mémoire apôtre Mole. Le la zaki apôtre ben ke makambole ka ki pe belé et bamigi bakota ki na voya ko chola. Ya kotuka tukota l'apôtre Mole pe à son âme abi erwana ba pare zate ba caméra zate prophète nzoka ndo za kuna boye esika tozom na mona makambo yo esika na mona sika ozali orke uzaka kuna boye na bikuna wapi wana mutazana départ makambo za kuna soki apare nde na enregistrer natika lokoloba maga na yebisa basali makambo to na omona kuna ozali ndenge mususu na bikoma ndenge mususu ndenge ni kotala yo en pleine maladie abi makambo sengena kufa bote sengena tika mémoire mais malheureusement ba pare zala kité tant que tala mutu hôpital na idée que bo me mata caméra na idée que bo me mata ata erwana kutna ba pare zakiteka ba foni abina zo kende me makambo sengeli na tika histoire na lobo oy na moni kuna sali encore bané encore tout ça que premier secrétaire général de Komanga le collègue tellement na tétanos ce jour qui est makashi à ce moment-là maladie wanazaki compliqué, tétanos bien sûr pour le moment il y a un petit problème. Donc dans l'hôpital qu'on a dans la ville, na 24 abi prophète il faut boya un appareil, il faut buluka caméra. Makamna omona kuna ndeko na bino mituna kame ba omona kuna ni no fo makambo li solo etikala. Parce que na moni que retour pona ngai ko zala soute me makambo histoire na mona kuna obazo mun oba la kisapona personnalité na yo moko c'est étonnant na bi me comment mutuza pene passe konganga kolela me singlet do lela kama na mi singlet tikala ko ba makambo ana je croyais que c'était terminé ok na molimo kolo a transforma ka bapona mine na ndenge mususu donc wana image ya Kristo yemokonde asincarnaka pour mingi temps ba mona que et comme la période mais prophète azomona na te bakanisa prophète mutasala misala le prophète konde ni rien il n'y est pour rien asala miracle te kondi manabino na bolingo na bino na kotosa na bino nde yawa bimaka pona osa quelque chose la dernière étape kolo a intervenir quand il y a intervention et mon ani a watala ba témoin je sengeli ba publier ngo ba tsango na bililingi yemona na penda eyo kana penda parce que lelo mingi ba pessimiste na batu ya maseke na bato balataka makambo ya mukili babaka molimo esi kima na iloba bilo mona molimo kima ezaka sute molimo evanda to eza sekenda
bana iloba baomona misala ya ya misala ya Yahweh misala koka ezali banda ne bande kino se kino suka ekeke liloba oyo kotikala kaka na nguya tata oya kolongola nguya po edimine ekotikala kodimine te botala ba ya musika misala na mikila poto 7e étage 7e niveau attaque au 2e niveau attaque au 1er niveau so poyi mwana mukeme kopanzana metala nkolo ndenge abatelaka 7e étage yebuka na kaloboko mekopanzana encore le poto pezielo izate ciment béton dalete mais ange va yaki pona ko secourir mwana basimba ken espace mystère à tata le mystère de Dieu dans la parole de Dieu est un son amen bota mwana iloba partout ezali yo kobanga puissance no sa mokili nyosha mukeliza na se ya makolo na bino qu'on le veuille ou pas wako bouger yo a bouger yao wako tumbula yo a tumbula ya wako bundisa yo a bundisi Jésus Christ de bobanga situ bana Petro ko bino buza au top kola sala kat na bino koleka. Parce que bolingo evandika tabino c'est compliqué. Dizobe bandakia wanachangu na Lukubama. C'est vrai que Lukubama le kito ezaki kuna on dirait nyo se sopana na Petro Congo. Le kito ezaki na Lukubama après Njili 7. C'est vrai que Njili 7 na Petro Congo bazo kende exego. Ngambo na ngambo, c'est bon. Malheureusement, je ne sais pas qu'est-ce qui se passe là-bas. Bamisane, bien sûr. C'est vrai que Tchango, l'église est commis au moins 80. C'est pas facile, la Tchango. Hein? 80, au moins 86, mais 96. L'église. Hein? Sanandambo. Hein? Tchango Mobimba, pour Bakabola de côté, au Yangambo, Nangambo, Kuna. Ça fait plaisir, il y a comme tout le temps à Tchango. Ça fait plaisir, il y a comme on a Rabino. Ça fait plaisir, il y a comme on a Rabino et Longo. Parce que devant face à monde, vous avez dit, na kotosa, na bolingo, vous avez exemplaire. Exemple, où vous allez voir Ekoufakate et Zonga Kashimate, qui est toujours lié. Ekita. Ekweya. Toujours Anna. Parce que 20e église, Sotali place ndenge bandelaki. Quitte à l'eboso, na moi toilette ça qui koto, ndenge bando sekwe, ndenge bando tinda. Parfait moko impossible. Premier kilt na deuxième kilt na lobia soto ke Petro Congo to kufa na gaz. Gaz otoka na matadi sika église bandai na matadi na kapu. Koto yo ba déposer tina ba fondation dépôt. Tibo sala scène tantôt kangizolo tantôt orbika nkolo vanda na pembe na zolo po. Gaz c'est impossible. Amelibota. Mais le Petro Congo, toujours, n'envoie toujours il y a toujours le colo. Merci beaucoup, Libota Petro Congo, Namolende, Kondima, Bolingo P. J'espère que nous avons besoin de ça rappel. En train de métier des alliés, Kosali Sanape, Yamala, Moisali. Un peu souvenir. Oh, yanzele zaki poto. So babito kene Petro Congo na tali na okiri mutuka mawa mais poto wana qu'est-ce qu'on va faire? Est-ce que pine utoboka na poto te? So to leki na lubi merci Seigneur. Après to monoka sa ko zonga de na poto. Mais boyo ko zua monzela ngo on dirait bocha goudron et comme pepe. Mais une seule chose, c'est que les autres dérangeants de qu'on a dit non.
entrée à Petro Congo, Tina Katia wa, ça n'arrange pas. Je ne sais pas, pour une population, elingako bebisa, nzela na bangomoko, matiti, salité, je n'étais pas à l'aise d'entrer. Tina oko tamote masie beba qui me comment nzela et pas lobiko et pas ba pona natata bazali mais banda entrer, salité. Terrassé, bouché, mais si vous voulez, il y a un comment kanga maipe et comment tonda, maipe comment kota et un jour de banujini sana bandago. Je m'étais dit ceux qui un jour tous encore attendent samedi mi balai, je pourrais appeler ma fidèle union sous banda entrer Congo. Je devais faut changer. Donc je suis pas à l'aise. Et j'étais pas à l'aise. Depuis que kota to côté c'est là on a tali banda entrer. Très, très sale. Je ne sais pas comment on va faire. Sinon, je pourrais, il y a des fois, un jour, décréter ça, automatiquement différent, car entre à Petro Congo, c'est que l'église est très sale. Ça ne m'arrange pas. Son tali boulevard, son tali, tant que tu as tourné à bas Congo, les communes à Boutou, mais partout, gloire à Dieu, coup de chapeau, lancement, il y a assainissement, balansaki, lancement, assainissement, et puis donc, résultat moko vraiment favorable. Parce que les Kanaboutou, tali propriété, na banzela, banda côté entrée. Mais tant on a côté Petro Congo, on a allé entrer à Petro Congo, ça me fait tellement mal. Je ne sais pas comment on doit faire. L'église de César Koto, s'il y a un samedi, Petro Congo, nous avons besoin de faire au théâtre à Salongo. Une fois de plus, vraiment, on a dit quand même, l'église de Mingabakoka, Makambino, on ne sait pas. Il y a aussi un peu de temps pour nous faire la bino. À ça, les collègues. Mais voyez, ça l'église nous soit d'accord, tu vois yangana. Zélo yo faut comme propre. Faut lancer la peinture, na bordure. Faut comme entrer moko kitok. Et zéla moko te propre. Nebi population, pourquoi on fait ça? Population quinoise. Et l'inga vendre ces cas salité, coller ces cas salité, côté que ces cas salité. Makamnos on dirait on voit pas, on dirait on s'en occupe même pas. Donc, c'est comme on avait fait la route Oyondege Koma Banda et si on a coin Tina entrée Yabino vraiment, je demanderai tout simplement le district qui va lancer ça tellement spécial. Entraîneur, ça peut être qu'on échange. Ata Batamukili, Bandimi Bangote, mais il va être caché. Un jour, ceux qui remorquent les alaki et koufate, dalet partout, quand ils ont la poto, dalet, na échangeur, na necessité pour Camille Bendarasima et c'est Balouka. On doit changer, salon au Yamatiti, pourtant on voulait les oya qui chassent les bébés encore. Merci, le beau Petro Congo, na accueil na binezaka très spirituel et très chaleureux. On vous aime bien, on vous admire bien. Tata pe ase pelakana libota mba Petro Congo. Pour l'apambla malgré libota va comprendre que libota va pesa ici qu'on peut yangana parce que ndenge bandelaki. On ne peut pas s'imaginer que molongo monene libota monene ya bato milimo na bapona bako bika awa kino lelo sans problème. Quel que soit ma bunga na bango kolo alimbisa bango pe ayoke la bango ma asunga libota parce que libota zana bitumba mingi mais bitumba wana nyonso kolo tanga mingi kola longisa bango pe bazana kimia libela parce que kimia za la raté c'est pas pourquoi peut-être n'ont pas compris désir à loba mais heureusement que bazaba ponami faut y la libota ba ponami pas bisika mingi nous besoin bien. Je le rappelle là-bas, au Bimisabango, Basolo Kesika, mais à Watovandi, tant on attend, ici, qu'il y a besoin de Zouami, ndege pe bozo tonga. Mais c'est incroyable.
C'est incroyable. Je tiens une fois de plus à vous remercier, Petro Congo. Quelle construction! Termitière. Unanimement, et vous êtes en train de travailler sans relâche. Kola fungola bino banzela. Ayo karabino mawa. Amimon sunakata bino. Donc, batape ba examen d'état, monsieur, moi je les allé, hein. Examen d'état pour le baby, monsieur Baloria est belle, hein. Moi, non? Voilà, salité, mais que la salité pas du 70. Mais quel mystère! Le mystère de Dieu est insondable. Et ça tombe toujours dans Petro Congo. Amen, Bota. La majorité de nous sommes qui, hein? Hein? La majorité basui. C'est vrai que partout 100% ils allaient rater. Mais 4 cas sur 4 boy maïmate. Kola yebi bino. Ayebi makamba osala. Koka mawa. Toujours, réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. C'est là tout le temps. Quel que soit, mon on dirait raté. Exactement que bon, bah, seconde, baji, bolam, soit bon mengo. Non, peine n'a peine de continuer. Tant que après 5 ans, à quoi me conjumonel. Ça a toujours été comme ça. Amen, bande de Christo. Liloba ebimi poisana mukili sans que bato ya mukili basala élection. Yahweh abemisaki David parmi le 7 sans que basala élection parce que la mukili balingaka élection. Et puis Yahweh ponaka banda kala kaka na epona menena ye moko peso aponi wa pengola. Wako wangala wako boya azarakate wana boye yawe zamba pona ki bandakala na libota Israël ti libota yikana ki bota le même Isaac bota le même Jacob toujours joaka ba berger David est berger péché dans Ève ko limbola mawa Pat baibite ke bino lingombo nkola sa pona ke parce que yango kande yebi originalité a péché dans parce que berger abattre la cabaniam ceux qui lion écouté foi bunda ceux qui tigre à côté pour pas cela foi bunda la berger bazakana mawa ya fois pena ko ravager soit ko lia molei ya bibwele babate la ka ata eloko amabe eroya ko pasula te. Voilà le choix de l'Éternel Dieu vis-à-vis de David. Eza bisambeli nyonso yak bisambeli nyonso na makambo na bango na ba cérémonie na bango na ba liturgie na bango yawe abongisaki oya ye spécial ya likolo ndenge balobaka mokan na tata esalema na se lokola na likolo. Mais les gens ont toujours cru que leur liturgie ça provient de Dieu, mais ça provient pas de Dieu et ça proviendra jamais de Dieu. Nyose utakana mokili erotika la kaka na mokili peko zana litomba ya kubikisa milimo abapona mi te milimo abapona nyos fo bazonga na nzela tata. Et chemin qu'on la tracé et rail qu'on la tracé pour être train, il y a parole et il y a raison à Angela, c'est l'iloba n'ensemble. Amen. Bande qu'on a Christo. Batala première né rien. Batala deuxième né rien. Prophète Azélie à la troisième marqué apparence mbinga, géant, boga. Rien. Quatrième, rien. Oh. Mais alors, prophète a remis confuse. Mais quatrième, bangonios, il n'y a rien.
Kozela économie natata ezaka difficile, ezaka pe inattendu, ezaka pe préparatif ya batute. Voilà 17 mobimba. Pendant la que ça que l'île boboye au bonimeli et qu'on a tous les 7 esprits totalement à Satan. Les 7 esprits, 7 thèmes, tous les 7 Satan zakana 7 naye. Ya modèle ya bisambeli. Tout exact qu'on s'est trouvé dans première, tout se retrouvé dans la deuxième, tout se retrouvé dans la troisième, la majorité se retrouvé dans la quatrième, monsieur se retrouvé dans la cinquième, monsieur se retrouvé dans la sixième. Satan a un esprit, il y a un mabé, ou à côté ça, à ça. Na basa nanzam preuve ane que tala mosali azaki soi-disant mosali anzam ayekoli bien théologie lokola bango basimba ba théologie mayele ya likolo ya kotanga ya koyekola pona kofuta ba frais scolaire étant donné que anzambe ndega tindaki Christ afuta ba frais scolaire te nde atindaki Moïse afuta ba frais scolaire te nde atindi lo afuta ba frais scolaire hein? Pendant liturgie, il faut avoir frais scolaire. Pendant théologie, voilà que gloire à Dieu que la pambe là-bas à Konjamboka, Tibé Kondima, théologie l'île Bananzam. Mais c'est pas facile. Une église qui vient de néant, une église qui vient de l'inattendu, peut essayer. Effrayer chemin, peut vendre, gloire à Dieu, n'a pas autorité. N'a époque, bien sûr, même notre prédécesseur, il a bien dit quand il a reçu votre frère, n'a pas dit kimia par rapport à Bamango Manios, j'ai proposé à tes confrères, au Vanda ou parmi Bango Bavanda qui a comme confession religieuse. Oh, quelle confession encore! Confession de choses religieuses, mais je ne tenais même pas compte de cela. Par le but, comment Bossa la demande? Mais quelle demande encore? T'as minimisé, t'as négligé. Deuxième, c'est prédécesseur. Oh, Molandi Aye, Abi, Foli le baron et comme ma confession, les lois, na mystère natata, l'effort na bino, les bota. C'est un courage dans parce que dans la période de Covid, il y avait que l'église Petro Congo est venue soutenir Bino à 100%. Mais quel amour au Bino Bozanango vraiment. Et vous avez mais natuna kame basadi bozo tungi sabandimi pourquoi tika bandimi libre habité bango monde ba otinda balbi nono to tika prophète. Koli quand même la famille en d'autres. Vraiment, vous resterez toujours quand na moté mande ko dabino tikino sugaliwa. Pe ko tika la histoire sur histoire devant face à monde. Parce que vous pouvez ça touche de ko dabino émotion tout le temps, pe frisson ya ko là, peut la lo témoignage ko lo abimaka na elongi ande ko dabino mutamasumo pe abimaka ko kangola bad. Devant les démons. Esprit nyo ce démoniaque qui a mukilio mobimba bozali kolona ango. Amen bota. Oh yo tata lo baki eko craser motu à serpent de iloba. Oh kola baki vous marcherez sur les scorpions. Amen bota. Pouvoir, on collapse na ilobaza incommensurable. Yango et kolengate kotika la se. Kat na bino sengele izalate izalate. Bino penio sobola ta puissance bolingo boton dans la puissance même membre de famille n'a pas problème même en pleine comment bobi marape to bi maibele ka konde abi marate na bino pe bobi ma. Mabe et c'est impossible. Hein? Au monde où tu es malade, 100 000 pe malade. Et si? Et salimate, salimate. Et bandakan.
Bana lelo, hein? Bon, y a ta malade, nyonso, hein? Boza likolo un problème, nyonso, hein? Tout est possible à celui qui. Le quoi la bondimi ango ya wasadi déjà katabona. Amelibota. Bazala puissance ile bando tutu kabono nganga bondo sauter bondo koya te. Puissance tata eza on dirait ezate mezoleka. Pouvoir Yahweh ezana bino tango nyo. Quel que soit problème lenga kate. Yoka capacité. Ton saka souci na motema na bino bana lobate. Souci boutique la bataille banda. Corona bisa rosa. Kale ponamele on kola pesi kanta bino lelo iloba confession religieuse. Car moi gloire à Dieu na mkonza mboka parce que il est clairvoyant. Malgré Aïe rejeté parce qu'il n'a pas accepté ya ko livrer iloba pa andemi ko tombola iloba ne pas sina yende yangwana. Situ bakonzi mboka nde batomboli loboyo. Mais bato batemo bazo banga. Bao ya bisala sala bana kanda makasi. Mais le bankolo a sapona qui ekozala awa au-delà des fleuves de l'Éthiopie dans le pays qui est coupé par yangone ko kisam lelo. Kola pona ke aponika konde taponi de RDC. Etam sailoba ndeba comme les deux rives. Etam sailoba partout dans le monde entier liloba milimo bato ebi. Frère, ça l'a prêt parce que le monde est déjà devant toi. Gotara bande ko bauti na mikili angele. Mais bana posa liloba. Una automatiquement le deux quarts est robe faut bailler liloba on dit liloba. Quand le vélo et vous allez car banoate na bandele. Parce qu'il y a un blanc qui nous a toujours attendu. Ndeko wana aza juif hein. Ce cahier avant les candidats abaka jamais na ko les candidats ko tu faut bosso na 14e. Faut na mona na ndeko na biso na mais juif congolais te. Ondele yandambute ya mobimba. Peso awuti soyez prophète faut na memona Israël. Il faut bas juif na Israël ba mona yo. Mais pourquoi? Non, c'est très important. Si on a là accord dans qu'on a token en Israël. Mais c'est vrai que là il n'y a plus rien. Ma comme nous ça tata à cette longue ni angwao. Kuna za kapona konde pour ba mona ke accomplissement de la parole de Amelibota. Voilà c'est que bozana ngo. Mais on sait pas pour ça payer pour tambola sur l'avion ici là. Pour ça payer aucun ami qui la porte. On attend que vous soyez prêts pour que vous puissiez aller. Toso tamboli pe mingi na mikila ngwa poto ese baye pe malamu. Au moins plaisir na zaki na pona aucun nzela. Chikapa. Je leur avais dit chikapa et bomi mutuka. Gloire à Dieu. Na bati na zonga goudron sekod. Toke chikapa. Oh frères et sœurs. Goudron moko ba cheko na soke kota na kisasa bongi. Modèle bacheli goudron kuna. Vous n'avez même pas l'idée c'est banjela ka Europe. Pe na libota chikapa tiba moni na ko sepela parce que combien de temps oyo ongo ebanda atanda mbwan ya goudron bachati atamo eteni mais lelo koti toke na kimia ndenge quand même basali malgré etikali pa place moko idiofa tiki no jour bacha goudron wana ndende wana bino ke kuna encore après tourner bota la tourner chikapa dans Chikapa comme il loba impossible 22 églises sur Chikapa c'est pas facile il loba matin après longa Chikapa tike kuit ba église nzela on n'a même pas l'idée que l'église s'épanouir comme cela après kolongwa ki kuit pour comme Kishasa on a dit interrompre kokitana ba église elle l'équipement plateau de bateke on a toujours dit que bateke va sembler à mais bateke va mbi loba lokola mwana na bango. Vraiment plateau de bateke, je ne sais pas. Même le chef coutumier unanime. Dans le chef coutumier de Bayakina, Massina m'appelle à deux.
tandis que basimba liloba plateau nyonso bango nde basimbi liloba owapi oyo chef coutumier aboyi liloba azali su te. Mais quelle grandeur, quelle joie que la Pessibino du Soloana, parce que vous êtes comme des amis intimes, parce que vous salam salam nene. Et puis tu as la tournée côté Congo central. Vous allez le bandega yikani, ne petit peu Hollande à image. Mais pendant que zonga so ozana ole utondite matamutu kate obite to zone to reporter to kende après 10 jours parce que les gens de mutu so ile la kande seleli pondeke ba robeta na bambata po ba chaka ne longi ka mutu ka basimba pepe salubiko. Mes frères, on ne sait pas le bandé s'épanouir comme une bandana noire timatad, impossible. Vous en moi, les passes à la bino, banzangu, on a bon, mais c'est impossible. Mata de paix, stade comme tonda. Mes frères, quand la possible moi histoire, on a pour boyer bakewai. Quand les bino boyambi, le bas, on a koto, de kuna, le boyamba 5 sur 5. On ne sait pas dans les jours à venir, on sera où. On ne sait pas dans les jours à venir. Passer au voyage le boyo bakoluka place na bango mususu. Oh prophète, aboyi loba prophète. On ne sait pas à cause aller à wapi. Tout le monde seront derrière la parole de Dieu. Qu'on le veuille ou pas. Oh bachaka tembe. Oh ba finga ka boye ça on va continuer kutuka, batuka nano encore. Ba finga encore. On a vu comme si magicien, pas contre le grand magicien, le plus grand magicien du monde. Même Mawanabo, parce que c'est confuse. Amen, Libota. On ne savait même pas de côté Kuna, na côté à Bafleuve aussi, Liloba, et Ikane, et Tondani partout. C'est la toute première fois. Vous savez que Chika Pabasali, 11 ans. Bokitika boy 11 ans au Monawap, 11 ans au Monawap, tout le temps. Hein? Okita boy Congo central 4 ans au Monawap, 4. Si quoi, batamo qui boy yepsano. Bani ba mona mikonyo so bien degen. Présence à Basali comme partout, bas c'est la piscanio sur Basali Basali. Vraiment Basali à Petro Congo, vous avez une image moi sur vraiment vous avez toujours soudé. Bazar toujours pena bolingo na kat na bino il y a jamais de problème. Vraiment je tiendrai toujours à remercier Bassagno à Petro Congo. Que Dieu vous bénisse une fois de plus. Quand un bien aimé, vous êtes bien aimé quand votre frère. Je serai toujours le bien-aimé du Seigneur, le bien-aimé de l'Éternel Dieu. Oh, mon comme si Condé a commis Mabé, Mawanaye. Parce que les gens jugent selon l'apparence. Mais on ne peut pas juger cette parole. Ça sera impossible de le juger. Voilà. Ce qui est possible, moi, du solo. Et si ka bandeko baouti, je ne sais pas. Et si elle va tourner, malgré que ça est raté, que ça est oriental, je ne sais pas qu'est-ce qu'on a mis dans la casa orientale. Église, 15 ans, et ben dit, on dirait à bongo. Mais Kassai occidental, les grands Kassai, vraiment, je suis tellement aimé que Sangani l'obé matin encore. Goma, ils ont kende comme fusée. Goma, on ne s'attendait même pas. Botala bata Goma, quelle fois ils ont Goma, en plein volcan. Kolabi, Bobangate, volcan, et que s'arrêter. Volcan était le mag. Et ravageac. Et que s'arrêter. Mais toko kendo amna tuni bo kimela sikombo place ni bino basal na bandi mailoba. Babi nulle part. Volcan ils ont ravagé 20h. 20h30 ils ont yabeko yaba bengi prophète awatosuki. Tebo sukite. Quand ils ont ensemble ils ont téléma. Na lo sambo 30 minutes après, ils s'arrêtaient dans Simanda comme on dit Mogoboy.
Mais bandako nyonso mususu ya bao kuna ezika nyonso se fonda la poussière. Mais derrière la maison d'un fidèle est Télémi. Mboka nyonso mobimba bozana histoire. Mboka itelengani. Volke ekatane bien sûr menacé ezozika. Nase ezopasuka. Epe ezozindisa. Mboka nyonso babi photo kima. Ale bade gerpir na mboka. Kola bi bandi kima te. Bosambela kaka wana. Dimanche bozala wana. Ba église nyonso bakimi bakei bino boyebi histoire. Kola bi libota mabele ezo ningana na moto wana ezo ravager na se kola kokatango. Nyonso mboka bino boyana histoire. Bakei nabo bakei kokima bakei kozana ba épidémie. Mais bana loba batikalaki. Le sambo une fois de plus na culte dimanche mboka vandinier na kolenga ici na moto ici tilelo Goma ensemble. Nine bigisa bango. Amen. Église nini? Misata te monana kitoi monana ite. Ah, batamu kinebte histoire za kuna mukolto kuma kuna marketu mbokango. Tonda na makambo ebele. Parce que este so tale pasi ya baninga ndenge bazo kende ça fait mal pour otambola biskande wana. Mais on serait toujours dans la joie. Un jour, on y a tabisika wana. Kolo apesi lo bakata mokili. Bato wamona on dirait ndoto. On dirait lisano. Mais ya wazo sala misala na ye. Pe misala tata et tu kako s'arrêter te. O kenebe o kende toujours wana arabe. Pe toujours libela kandenge ya wapona ki David. Ça veut que période à un certain moment dans le royaume, et on a un bougement. Nous avons Bazolanda, puissance de Osamu qui est Télémi, pour nous kangan de Konabino. Bunda ko kima na makolo, et simbite na Télémi tata, awa, ba puissance de ce Télémi, awa, est commis impossible. A bien possible, zate. Alimata, na me mayonga bongo na mapapu, directement na espace. Ti likolanda ko moko molai mosika kona likolo telemao ndeko telemiao o ba kolanda yo bando suka kana sewana o ataba sana mapapu nyonso ataba matisi mili mapapu ba ko ma place au comité parce que ndena pona David yo sale second David abengi o oza David te non ngaza kombo na Dominique konde polo wana bi oza David liloba oyo ekotelema wa mokili mumba bakomona pe bakoyeba ngo te pe bazwango te e wana royaume ndeko na bino tuta banola mokana pongi ya fois na mbeto ya fois na mayamiso ya fois na kolenga posa kokima posa ko malibanda mekola bi nazana yo elongo ti basala bisala sala puissance nyo se suki na se na bando chola bango bo matata boya atamu kwa matagite liloba itombola mlikolo itombola menetola ma na likolo esika mutumo ka komate kaka yawo ye donc bosala fier bosala sûr bonne valeur ya frères et sœurs lilobo bondimeli atabakotuka atabakochola atabakosabote simba liloba na maboko miba kopengola yango oyo bakondima na bolingo nyonso kino suka miso na bango emona miso na tata pe bozana privilège ya kokoma na royaume de cieux milimo na bine kotikala kovanda na séjour de mort te bokoleka bekoleka koleka ozoleka mopepene ezobikisa bo bana kondima mpo na yo donc mutazana nombre on la pesa 4 na aktika la kangola séjour de mort pour beaucoup de sabon na paradis. Est-ce que vous comprenez? Qu'on le veuille ou pas, mais les gens vont prendre na tata na bo basi bakenda bayeba li lobote marketo bazanga ikomona ngo ezalaka nanu te bakobikisa ma travers kondi malabino.
Yangona yikampiko. Oh, et que quoi, mais pouvoir, il y a bisambilnion sur une mokili. Et il y a qui a bandana ndenge ya ba pharisien, et il y a encore ndenge ba scribe, et il y a encore ndenge ba sadducéen, et il y a encore ndenge ba principaux sacrificateurs, croyant qu'ils étaient le chef suprême, il y a salut. Entre-temps, Isaac toujours, Bazaki Namaboko, il y a Satan. Le diable sera toujours civilisé. Parce que pouvoir, il y a Satan et ça la ranine. On a pouvoir que les cas oyo akuta naye a péché autorité. Sort. Abimi ils ont des puissances à Satan et bimi si oza inférieur. Ya mbona bomona ne mangomare na biki puissance inférieure écoute na puissance oza likolo. Parce que na niveau. Asa tina 6 niveaux. Anga koma tina 7e étape. On va ba 7e trompette. Oyo bakundi man na bolingo nyoso kino suka. Miso na bango emona miso na tata. Pe bozana privilège ya kokoma na royaume de cieux. Milimo na bine kotika kovanda na séjour de mort, hein? Te boko lega beko leka ko lego so leka mo pepene zo bikisa bo bana kondima pona yo. Ne bino bo so ba yemi 7e trompette. Donc tous les pouvoirs de Satan dominés. Parce que boza toujours la 7e, David a été 8e. Voilà ce que Dieu a fait. Est-ce que Namokilo Bazana, 8e force de Dieu, c'est impossible. Namokili Bazo vivre na souffle de vie. Souffle de vie est donné pour tout le monde. N'a pas méchant, n'a pas démon, n'a pas magicien, n'a pas de souffle de vie. Mais bana liloba bazali na 8e étape bauti bayembi 7e trompette nos ba quoi fait toutes les 7 esprits. Il y a Satan. Esprit cosmique, esprit d'ange de lumière, esprit d'antéchrist, esprit de mer, esprit de l'air, esprit de l'erreur, esprit d'apostasie. Donc ba esprit nous soana croyant que esimbi ngona monaka Satan ce qui anga bima na bao basambela bomona ba komonganga Yesu Jésus ba moni image à Jésus est-ce que abimaka clair propre image à Jésus très clair et brusquement c'est le diable en ange de lumière. Alors batanga ka pouvoir ange de lumière croyant que Jésus maintenant ta puissance à Christ et bimaka André flou André malembe et il y a ka rapidité. Mon peuple, tant que tu es en Israël, tu es la présence en Zam, tu es la tempête, azad. Na souffle, il y a ma cache secoué, azad. Na tremblement de terre, azad. Na bao intempérie, ma cache ya kakubuka mukili, azad. Mais ba pona mi ba ko zela souffle ya Nzambe zo le kamo on dirait mon peuple, il y a kimia, on dirait il y a malili, on dirait malili te. De présence à Yahweh bimag yangwana lilobande bimeliwana oli lo babino bozui et na souffle ka yangwana mona batwana on s'appelle Seigneur ko crier ko nganga croyant que c'est ça la force de Dieu ndi bozana ona iloba ezana maloba ko nganga teo ezana maloba ko ningisa mutute makolote maboko teo ezana maluba ko tsala ba geste ba mouvement tendengeza kuna ba mouvement ba geste pour miracle ça le Matteo quand message ka mukendenge le kakaya wazo ça mingi bazela ko ko nganga ko chana micro na mopepe bato ba ko non ba aventure ni lo ba sala bino ba aventure te et pour amener na David. Il y a les lions de la tribu de Juda, les rejetons, a vaincu. Est-ce que vous faites le livre? Vous savez, là, je ne sais pas la Bible. N'est-ce pas tout que péché? L'iniquité, quoi, il y a iniquité. Qu'on finge sa iniquité. Qu'on soit sa iniquité. Moi, erreur, gaffe, ça va iniquité, pardonnable, ça ne mène pas à la mort. Mais le péché qui mène à la mort, et que l'amour, et là que je peux m'écouffer,
kanda na tatande yangwana. Pekos ote souffle de vie kanda ya yawe na mokilinde yangwana. Mais c'est pas pourquoi le monde maintenant est en ébullition. Il y a tuerie, l'atrocité, n'a pas sans pitié. On tue l'homme. Moto est semblable. Na beaucoup na mis na makona mundo raison loba mais azoboma. Ça tire quelque chose que un jour Pamela Yahweh yana ba botanios ba sala ba carnage ba atrocité à mabe. Parce que c'est pas facile. Quand tel la moninga moto, peut moninga moto, pas se détruire, souffle à moninga moto. On devait se limiter peut-être qu'à Kanabania, Manabande, Kenabambisme, et comme même l'homme contre l'homme, et l'homme tombe sur son prochain semblable. Ça fait mal de voir de telles histoires. Et comme tu n'as capital, Bakuluna, à côté nanda comme ninga mutasala ke mamusane, à côté al aïba bilo kone, alzo bilo kone, et à côté antina machette, à papa moninga sans pitié. Mais quelle jeunesse, quelle génération quinoise. Ben que ça n'a pas région, pas province. Ça devrait commencer même dans la province. Mais quand est-ce que cette jeunesse pourra arrêter ce genre de système? Ça fait mal. Et là, que même dans la joie à vivre, on dirait que c'est le roi d'Amokil. Voilà un message au bino boziango, bozala fier, bozala sûr, bozala nesengo. Parce que Valérie Anzam n'a pas mouru. Oui, c'est un peuple d'Israël charnel. Mais besoin que grâce à nous, besoin d'un côté. Boembi cantique nouveau, bango ba yembate. Boembi la ville sainte, bango ba yembate. Boembi cantique de Moïse de l'agneau, bango ba yembate. Car Moïse yemoko na Jésus yemoko. Voilà la grâce qui vous a été accordée pour te connaître la véracité de Dieu qu'il a préparé d'avance avant que Mukele est ton gamin. Kolo vraiment. Ami mon sinakata bino. Tenez bon libota Petro Congo. L'iniquité est quoi accroître. L'iniquité s'est accrue. Mais le péché, c'est à tel point qu'il choisissait un berger. Parce que berger a un souci à Banyama, a un souci à ma mémé. Zala le bon berger, l'île bas c'est le bon berger. Et qu'on batte la bampate ailleurs. Mon dit, il Zala les bons bergers à quartier, Zala les bons bergers à famille. Dieu vous a choisi tous, mais le péché qui mène à la mort, et que l'amour, et là que je peux m'écouffer, kanda na tatande yangwana. Pekos ote souffle de vie, kanda ya yawe na mukilinde yangwana. Batela eponamen na yo, simbango na maboko mibale. Ata pas kolembate, ata malade kozonga simate, ata nzala tajila ya, azana yo elo, ata nzala ngwe keindie nini, kola utinda mole ya molimo ekulesa yo, poya ya fortifier bantrai na yo, tala hippopotame ebimi koleka, parce que modèle, c'est le premier être vivant que Dieu avait créé. Ebimi pe ngulume pe pesi message. L'église ne va pas dans le yembo hippopotame, mais bien au yembiango. Vous avez une nation tellement bénie, un peuple béni, malgré tout un peuple haï, rejeté partout dans le monde entier. Mais il y a waponika sika o batabazo boaka. Oboka bino soyi na mokeli mobimba mais Yahweh azo tombo na bino na valeur pour te mokeli mabaye bake bozali botana ya. Plus Israël charnel, Obakwa Isaac Valère et Tata. Merci le Bota Congo, merci Afrique de Bayambililoba. À quoi on pourrait se plaindre encore? Parce que partout, c'est comme. Nous avons un problème, mais on a autant de parce que sur Atambokaboy, on ne sait pas qu'est-ce qu'on va faire. Pour nous battre la Keva, Bapusana, Ndeba Kumukoya en masse. Moi, je suis Tamblata, ma collègue c'est difficile. Libota Petro Congo, Simba Liloba. Vous êtes comme second siège.
siège Bongolo, mais bon, on ne peut pas condamner Bongolo parce que ma bota nuance se baïka na akuna, mais peuple moko exemplaire, et ben fidèle moko de choix, on collapona na mokili, bosala ka fierté à Changu, boyi kampiko, bolembate, le véritable péché, voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde, c'est le Christ. Péché déjà, vous pouvez comprendre, vous pouvez bandi kolanda, mingi balia kalisute kola sali la bino koleka. Marqué mingi bao bunda bunda bao kokate, bazana na makaya, bazana na mandakala, bazana mo batomson, frères et sœurs, vous batosaka baza batominene. Debo bakana bongo bako bianga ka kombo na yo. Na bato mikepe bato minene kozonga soko kuma mutu moke parce que oza munene pana ya partout yawa bando sale azala no elo oyoka pasi obanga nyonse ko yampela nyonso domine yango. Donc, bakobangi sakabino ko banga ko tute. O nga crise musale zo mona na te tata zana lelongo. Makambo baninga ba bala ko ko suscité ya wazana lelongo. Nga bana bazote yo kola tieyo différent parce que so o pe ba auton de sa Alexé ba ko isape ba ko na bipengoni. Alexé, bon, mon carnage, quand le Seigneur vous informait dans beaucoup de choses, il disait calmement, mais pour le moment, ce n'est pas encore le moment de tout parler. Parce que tout auparavant, bien, tout événement, mais pour le moment, c'est un peu bloqué. Parce que je vais interpréter mal. Parce que quand le Seigneur dit, quand il parle, et puis, mingi comme ça peut, batuba comme ça, vous allez aventure. Mais il est là, le rôle des alliés, et que battre la seconde à seconde. Baponamne, il y a un zam d'aboum à Kosunga Bango. Parce que vous tournez ça mitro, vous tournez à rond-point de Batondi. Ça fait mal là-bas des décideurs du monde. Vous tournez les quatre. Un jour, tu as 5 et pas encore. Vous avez parlé de ça, tu as 10 ans, tu as pas mananoute. Vous avez cani trop. Vous avez continué à y cana. Amen. Vous avez encore rebellé? Il faut que ça arrête nan. Parce que n'denge zoya. Babanda ou le système ya ko régler je mais ko la azokanga. Moi système wana ekota evanda on dirait je monate. Mais yawo yemoko ayebini na osala katina bapona mina ye. Parce que jali bota bapona mi basimba kayango. Wa ko simba ngo ana ba problème na likolo. Yango na la fière. Il a annoncé le véritable originalité péché dans Ève. Boba obeta tembe na bango, boyok la bomba, ba samba. Ezalaka pasteur, ezalaka prophète, ezalaka apôtre, boba obeta tembe na originalité péché dans Ève, ils seront jugés sévèrement parce que Dieu a parlé. Heureusement na ba pona mi boza kolanda. Pour que les ceux qui y a wallo allo bake bon awa tolongoli péché dans Ève batio se balia. Bande Bogo luka place au Chabato. Madame Bogo bakima ka église. Bob akansame ngana kende mbongo na ngai belebo na lia missionité. Mutona mutaliboma prophète ona azolangwa. Nzambe wa kila kiyezo mona ye. Yangwana mingi batambongo bamona bino nderebo wa bazoba. Mais ebite boza batama ye. Vous êtes parti en vainqueur pour 20. Okokoya, Olia Thompson, Likayabu, Bozolia. Musutang Bozon and Kayango Nangwe.
bapekisite bapesiloate mena baponami bato parce que à quoi c'est plus na butos kotosa ya comment mobix na bon pe musiko na bon kino mikolio saka ya wazalukumu na mayunios bosala libota soki lelo libota nyonso akoto nyonso ti plateau bazobikisama à travers molende na bino bolingo na bino kolo ami monisa na kata bino koleka. Donc keko na jama ngomba oye na ya argile na ya bibende ya fer na ya mais bakoko comme place bino bozalité eza libota puissance ya ornde on kola nangola mabanda na mukili koleka or o puissance on kola tie na pouvoir acheter carte na bino oya bibende oya mabaya oya banzete oya argile oya mabanga ekomwanga na nyonso kotika la 0 sur 0 yikampi ko mwana iloba ozonga sima est-ce bolamu bozui et monana quelque part et témoin de comme ko tambola bipai mais oya yo kutawa koloye mokaka heureusement que bana Petro Congo talibo tandege yikane bamusu basana kondima bazana balabala ta ba moni prophète c'est grave kola yokela bomba to mona na teme vente na balabala pere musu na mbule beta ka bazaka wana na balabala bo bande ko bazaka toujours na balabala vraiment bozana kondima makasi vraiment kolo asala pe bango kuna koleka parce que ndenge le moto kendeke bo quand même amutaniki saka bango nde wani makabonga ete Bobi wani makabango na mungongo ya maréchal wazaka nango kola comme ça vraiment je sais pas on peut pas tellement continuer parce que je suis dans la joie et grande mon émotion parce que ba témoin joyeux kania okay ba mona ka konda bimaka kola longola tailo ngakondi azongi sai longa Kristo yemuka bandu yaka parce que et comment peut ces émotions tant mokili ba yoka tant ba demo bo quand debi tumba encore et mat encore dibosa de kona bino surtout fin année o ngizama be même année prochaine ngizama be pour ndeko na bino mais gloire à Dieu il a déjà planifié son plan pour élever davantage le bas bo simba liloba bo banga ata ilokote et kola tombola kapé ba konzi parce que sur le boko na ya ngizama be Kola sungaka même l'autorité suprême parce qu'il a des difficultés. Botchare dans le sambo. Mais botara quand même présence ya l'autorité pour le moment otanyam banzangungu na banzele koti na kati na ba goudron mais quelle grandeur moko jamboka kola pambolaye. Botara banzele comme passer partout to que quand Luka ça fait banda mukile banda mais to binzele koleka peu kaka shikande kuna bina lekele kambo konsipa leke wana mekele joie on dirait baza c'est la moko bazo tambole longo soki ata 20 ans banzele ko kota ti 4 Petro Congo yonyoso ba goudron foi kota partout kolo asunga ba autotenyo so bazo kamba mboka pour le moment je les aime je les admire parce qu'ils sont des clairvoyants ils ont la clairvoyance en eux et ils comprennent la valeur que l'Éternel a placé dans ce pays. Kolo amimol sanakata bino. Tokani hein? Qu'est-ce que vous tigadi pona wolimbola? Il mangera mais c'est ça. Avant Jésus a déjà nourriture au nzamba pesa ki pona ye. Balubi jamais tika wolia makayebo. But misu bakandi so tango multiplier ki mbisi ya lia ki non. C'est vrai que écrivain quelque part comme que tant Jésus a eu au coup d'abord nanda ko tango asekui a tuni bango bozana nini akolia mais pourquoi il posait toujours la question bozana nini akolia na ba porte après enseignement professeur après ça examen interrogation pour na amuna ke ba comprendre matière cours na yo pas nda tuni bango bozana nini parce que c'est ça la question qui était totalement automatiquement déconsidéré. Et puis c'est ça que la question et la réponse que Dieu attendait pour l'apôtre. L'apôtre, moi, mais ils n'ont pas pu, l'apôtre, ils ont cru chez Longo.
Mais je ne sais pas, il y a un mystère dans le Tongaki, ou dans le Boumou, pays Mbamaka, pays Limbolami. Balubi, tout ça, comme ma part, mais toujours un balé. Ministère de la Justice et ministère de la Réconciliation, vous devez être juste, rendre la justice à tout le monde. Et quand vous réconcilier même méchant, vous réconcilier vis-à-vis de Naya, vous devez rejeter ma méchanceté. Et vous rejeter ma bête. Et vous luka plus tard, même, attaque dans sa table, vous allez réconcilier même dans la tata. Malgré il a commis déjà une erreur. Il a bandé ko sala misalawana. Donc moni mutazo pengwa na mabeko inaye libelate. Yokele mawa, chena lusambo. Il y a même 3/4 du monde à Tebabik Sama. Tokani, hein? Voilà la mission que vous avez. Et ça quand on ensemble, ndeba sambil bazalaka. Nzambi nanga fungulanga nzela, il prie que pour lui. Nzambi nanga sa famille nanga, il prie que pour sa famille. Nzambi nanga bikisanga fungulanga nzela, il prie que pour naïe moko basalila ya fungula nzela. Mais le croyant, véritable mosambeli. Nzambi na bomo sunga libota sunga mukeli mobimba. Voilà. Il y a une présence, Chaliloba, et quand on a un bota bipai na bipai, cause un intérêt personnel, hein? Cause la kosenga kapona yomoko. Voilà le Christ sur la croix. Attendez ma boko mokili mombaya na batama be. Père sengi a bao basalinga bosse la volonté de l'Éternel Dieu. Limbisa bango bayebi eloko basalite. Est-ce que toi sale comme be olimbisa ye? Mon dit m'a perdu comme toi sale comme be olimbisa ye. Wa finga ka olimbisa ye. Wa ibaki biloko kolia na olimbisa ye. C'est vrai. Limbisa pardonné tout le temps, même 77 fois. Donc, hein? Pour pardonner, il y a pouvoir, c'est ça le pouvoir de Dieu, le pardon. Yikampiko, ta Christ a limbisa ki, ta sengela ki tata limbisa, ba onyo so basalaki, o ba torture ki, o ba posa qui mort atroce. Vraiment, Yikampiko, ministère de la Justice et de la Réconciliation. Le 5 ministère mais représenté par 2. Donc, condamné à rater. Mon début condamné à rater. Mon début iloba. Sachez que la mort sera toujours là. Et mort ça ennemi à mototé. C'est la voie il y a ko RT viete. Vous avez éternel dans Nzoto? Nzoto foi là. Ce que jour est là, Jamabe, Tobo Yakaliwa, Tosenge Panakoliwa, Namukilmumbelongwa, Ndenge Okelamak, Ndenge Liwa et Pekelamak. Ce qui examine les anamokilité, Batbaroza, ma plomte. Ce que j'ose, les anamotukate, moi, chauffeur, ma foutana essence zate. Vraiment, à tout ni bango, mais pas comprendre que mais il ne savait pas que Christ avait dit voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Parce qu'il y a déjà, mon lait n'a bien déjà calculé dans Bachaki, crème et miel. C'est vrai que miel, n'a pas noir, pas boumaka banzoy avant qu'on soit miel et à banzoy. Or que la mondele, abattre la cabanzoy, attend moque koufate, pas contre produire miel. Un jour, ben binabino, est-ce qu'il y a extraire miel pour s'engager pouvoir na Yahweh à la kenzo ye koufate parce que miel monsieur au moins appelé banzoy ba koufina kat banzoy ba produire bino biloko elengi bino bobombi yango pour besoin miel nango ezala kola ba kuluna nde ba mokota na ndako bato ba booking mur ba kota na machette ba papi ba ju biloko nyo samoto. Un jour même nyoka ato moni yango tika eleka. Parce que bino peut pouvoir à nyoka ezako ekolonga bino soute.
Parce que tu es au Tchéji, venez Kenango Nyos. Donc, ça veut dire, c'est nécessaire, on a Kiango. Donc, bon matin. Et le Nyos, où est au paiement, boutique et vivre. Tu vois, hein? Comme nous avons mis à l'épreuve. Nous avons mis à l'épreuve. Umpuku hiyo kota na baignoire basengelo ko bomba bo bampuku ba o déranger mais il fallait ko bomate on devait chercher tous wango to chana terrasse et kende nango malgré tout babito so nia to chali antete na ko mona nia wake no bunda ali ampuku te na simile lamba po to kendo chana terrasse mpuku pe ko inango ekim na seba chaise. Et sauver vie na ye, webi grâce ni ko la pese ke nandako. Pona ko sauver. To biteke bampu se koti bovanda bongo po balia kana bilamba. Balia kana makolo. Faut luka solution. To kani hein? To biteke ko bonga ngungite ngungi azad dérangeur. Azoli ya makela pe a malaria. Ce n'est que normal. En cas force majeure, mais ko bo maté. Un jour to ko même nangungi ko bo maté. Amen bota. Beke passe moto jina chikapa. Ndako bandeko bakomeli ondire ben invita ke banjinzi nzinji bino bona table ata sanje njili kolo à table on a dû tuer banjinzi. Nzira ndeko na bina yo samsama obomi banjinzi belé. Mais banjinzi na ndako c'est pas tout bien. Gloire à Dieu. Malgré que on a bina 5 volumes, on peut pas tuer. Mais ce qui est côté est violé, et c'est la violence. En cas de force majeure, on doit se protéger. Amen. Bande kona Kristo. Ya wape sabino mayela moli. Nkolo akosa. Pourquoi je raconte tout cela pour voyer maye on kola zubongisa na grandeur, il y a développement encore, il y a pouvoir de Dieu. Singali aime encore davantage. Bon tombe encore en puissance. Bon tombe encore na grâce à ya. Ndenge kola pona kinzamba tindaki prophète pona David na libota Isaïe. Ndenge pe ya wa poni bino. Grâce à Yahweh accompagne bino tous les jours jusqu'à la fin des jours d'un chacun. Yahweh a mis monsa à salakata bino. Mais vous battez là parce que viendra encore 11 pluies et coucou isana bandak. 11 pluies yamabe. Oiko yako zindi encore milimu na batu. Tango inge banda na troisième pluie inge salamabe. Tempête moko impossible. C'est vrai que les bombes qui a biloko moko mabe, oui beta même sur de qu'on a bilo bakake au moins 13. Au moins de qu'on moko na année saison de pluie les gars qui atinda qui 3 foudres. Puis on a bilo en pleine chanson na bongol. Na enregistrement. Et hier et qui na litoy et que beta baba fleur les arracher. Et puis si moto atindi yango kaka leli abengi na téléphone prophète ozali kaka oui nazali to matina mutuka tozonga nda abeti encore ami balé mban esuki na sima mutuka abengi encore prophète ozali oui nazali bon comprendre bino moko Kebatama be bazoko luka ndeko na bino ndenge akosakana tina nyonso muna bundel nyonso me bayeba ke batemelaka Yawe babundisaka Yawe wakobundisa Yawe na mokili wakozala te vraiment bino pe boza bongo wakobouge bino abouge ya wakotelemela bino atelemeli Jésus-Christ de akokuta na nzela ndenge bandeko bamoni na séjour de mort ndenge yemoko abandoko bimela bango yangwana zalaka toujours na kimia so bakani ko tindi ko na ndenge mabe intervention tata ya kalibela parce que tinda ka intervention na bomona
banda wati États-Unis, c'est facile. Hein? Intervention banda wati Europe, c'est pas facile. Hein? Kolo asalak, asala bino, asunga bino. Zala namole on ko la pesa qui Jésus-Christ de. Alors écrivez à lobby tango multiplier bambisi na kat nanda kwana aye ko lakisa bango bakoko fungola miso me miso fungwana kite matoye fungwana kite tikino lelo liloba e yakobima pote e fungolama e monisama e limbo na mana mukilimo to changer to zonga misuni tikino suka na ikeke to tikela bango bilokwan sur ta famille albi yo tika misuni na yebisa ina tikelio san yebeli ya mnen so ke bachela ke bachela babando kata lipapu moko bachelo ya mobimba yebisa bango to ana beso to tikela bino na san ya mutamuta ta soso mobimba biso kana matembele na biso ndunda ya wazo sa bana Pedro kongo bolemba botala journée nyonso yaka ezaka moi ezaka mvula mais lelo akitisima papo na nyonso po na bato libanda bazana kimia ni moi mais ingeke beta beke inge ya sanose ya ndenga mabe po pesa na no coup d'envoi mais yawe au komisa o nyonso ya makasi devant bana iloba pete kolo abatela apesa bino molende apesa bino mpiko apesa bino boningo koleka encore davantage koleka nguya yawe esala motonio to bangaliwa ezandeko ya motonio na mokano na ye esika ipembo ya malamu bien réservé pour na libota liloba yangwana jikampeko landa liloba kola rosala question monsieur Tigali. Nous Cécilia, hein? Vous comprenez bien? Moi, le message dans la journée à Kimia, le message à Kimia. Mais vous, la solution, c'est là, c'est là, bientôt. Très sale, la terrasse est très sale. Parce que c'est que les gens qui sont sur le coton, c'est là, ceux qui samedi, ils ont bien beauté. Vraiment, dans le monde, ils ont la terrasse, c'est là, banda entre les salles. Na peinture neto china boulevard fait kota kolo c'est vrai que bona ba travaux minene andako wana ba sali makasien nebité motema ya boboto ko la pesika tabino et continuer bolemba ngote bo se fatigué bo ken toujours ana wana jour ya inauguration to ça la journée mobimba tongo tipo ko to ka wana. Amen. Parce que la première inauguration de ça, il y a l'Iloban dans le monde entier. Kulu amimon sanakata motonio. Boboto na yawe bate la motonio. Ngoya yawe esala binoto esala te. Esala kat na bino libela na libela. Botala ke vandu na nzam tatona batone longoya ko zala nzam na bango. Bango, baozala batone qui ne souka na ikeke. Amen.